Voilà, Balandia, cœur sensible, Tomoni doute à Bali. Vraiment, na sepe na mariage na bango propre na ndenga mukete na sepele pe ma kasi. Félicitations na doute na mama na biso na mère na biso soleil ngonga. Mama na biso, voilà. Mopandi ya frère Nabiso Douté Kapanga. Voilà. Otali mwaso kumisi Nzambe. Namoni mariage na bango propre penza. Voilà, maman Soleil Ngonga, mariage kitoko penza. Franchement, très kitoko. Voilà. Iwana, mais c'est doute na kati ya mutuka na bango. Vraiment super, super, super. Félicitations na bino. Félicitations, super mariage. Voilà. Pesikito komakas. Voilà. Bangwana. Mariage kitoko. Nzamba pambola bino. Bobo taba na bino. Bo sepla na ba na bino. Bomo na 4e génération ba na bino. Nzamba pambola bino. Toligote. Moli monyo si a divorce. Oye utaka nord, sud, est, ouest. To ligote moli monyo si a divorce. E kende bisika bika oka. Par le nom puissant de Jésus Christ. Voilà. To pamini moli monyo si a kanza. Couple tokos. Couple moko tokos. Voilà. Couplango au kakulango wapi et paye mon côté. Toko makas que Dieu te pambole. Voilà. Mariage moko élégance. Voilà. Nzambalo la apambola bino. À bénir Bino, douter. Voilà. Oh, princesse, soleil, Ngonga, la princesse. Voilà. Waouh. Bangwana, couple moko tokos na tokos, sombele na likambo. Bazu wapi. Voilà. Bangwana, na kata mutuka. Wow. Zambi ya lula apambola bino. Bomo na bana ya bana na bino. Bakoko ya bakoko na bino. Nyonso eza la malamu na couple na bino. Oyo nyonso mabeza la musika. Par le nom puissant de Jésus Christ. Voilà. En tout cas, sombele na likambo. Tokos na tokos. Mariage moko pilo, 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 pilo. Vraiment. Wana Ezalaki, mariage
Yaduche Kapanga. Mariage Yaduche Kapanga. Na maman na biso. Soleil Ngonga. Voilà. En tout cas, merci beaucoup. À la prochaine vidéo. Tolanda pe Moura de la presse à l'Obinine. Sont pleins. Ah. Mais eux, oui, il n'attend pas les invités. Ah oui. Hein. Voilà, il faut applaudir beaucoup pour les mariés. Applaudissez pour les mariés ce soir. Vite les mariés, mesdames et messieurs, c'est lui qui nous regarde un peu ton téléphone si c'est chargé ou pas. Si à 7 gigas, regardez, beaucoup de réglages pour les gens qui prennent le temps pour le snap. Ajoutez les filtres au maximum. Voilà, oyo mariage ya ndeko na biso Duche. Vraiment, ele ki kitoko makamuno so propre. Vraiment, na sepe nango makasi, kimia posé, sans complexe. Ndenge kaka papa na lobi. Ba marié mingi bazelaka. Ba marié mingi bazelaka ba invité ba ya sale komi plein. Mais bango kutu ba kipa ki wana te, ba mi komi la ki vraiment. Ba mi ye la ki place wana. Vraiment nyo se leki ki toko, nzamba pambola bango. Vraiment tokos na tokos. Voilà, nzambe asunga bango. E loko moko te ya mabe e komi la bango, sima ya mariage na bango. Voilà. En tout cas, ma kamona bango nyo stu e leki bien début. Jusqu'à la fin. En tout cas, Zambalola a pambola bango. Mariage religieux. Voilà. Yaduche. Le 27 février 2022. Voilà. En tout cas, bien ma casse. Il est qui bien ma casse, Bangwana. Bayambani, waouh! Super! Super mariage! Moninga Bali, CPLAE.
Sepela Muninga Bali, Sepela. Donc, va Bali lelo le 27 de mois 2022. Voilà. Bangwana bazo pambola bango. Wow. Sinon, félicitations. Hein? Voilà. Tokos. Na apprenti on a bandé ou filmé. Koning saboué. Tokos. Voilà. Ok, merci beaucoup. Bye. Félicitations à Bino. Bo oumila. Bo botabana, misot, mine, bo koma ba koko. Mon limo ya divox to ligotango. Bo koma mi bange. Bo mona bane ya bana Bino. Cœur sensible à l'obéissance de l'homme bien, na combo ya Yesu Masia. Amen. Voilà. Tato pi aye ki sakate. Voilà. Moukolo esengo vraiment. Wow. Super.